Dime que lo manda. Hello. Hello, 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 hello. Naibite soki bozo molanga. Hello, hello. Hello. Hello, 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 hello. Mbote na bino, bisika nyonso bozali, bisika nyonso bozo landangai, mbote, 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 mbote. Lelo ezali anniversaire nanga Vero, makusa ya bana Congo. En tout cas, lelo eza mokolo ya esengo, vraiment. Lelo eza mokolo ya esengo. Eza mokolo ya esengo, yango wana, na zali vraiment ko sala emission oyo, na ponaki vraiment sije moko ya kitoko, oyo ko sepelisa bino nyonso. Na kanisi eza ba problème biso nyonso tokutana kanango merci penza merci mingi na lingi na banda sikoyo émission na ngai na yambo na banda émission na ngai en tout cas makambo eza mingi tokosala lelo toza na live demonstration donc naza na biloko o na kolakisa O pe batu mususu ba ebite, en tout cas, naza vraiment na besoin, bo la nangai penza, bo mona, makamunini penza, oyo elekaka anakati, ya ba service traiteur. Titre nangai alelo, titre nangai alelo, ezali ndenge na tchaki mbala asima, eloko nini elekaka nankuku, tango zwaka service traiteur. Eloko nini elekaka na nkuku. Nkuku ezali na se. Na molili. Eloko nini yango o elekaka. Tango yo zozo a service traiteur. Maram nini yango elekaka. Maram nini se pasaka. Yo nanga ilelo. To dekouvri yango. Petetre nga na ebinyon sote. Ezate lokwa naza mouta mousala na ebinyon somme. Kamem naza na connaissance générale. O na koki ko explique bino. Boko mona, boko yoka ngayi, boko landa ngayi, makambu nyonso, na koyebi sabino. Na yambo na kontinye, na kozwa nan 2 minuti ya pause, po nazana na problem ya kofikse kamera, en tout cas bo moni kutunde na bandi vwoma na reta, bo eskize nga penza, bo eskize nga makasi penza, nandenge na bandi na reta, kamera na ebite, ezo sala nga mobulu penza na ebite, po na nini. Mais na fixé yango nanu na yambo to banda na uteki kozwa invitation moko e pa ya nanga moko na France auta ko fungola restaurant na ye Restaurant Matiti, ezali na 42 rue Trévet, na Aubervilliers, bino batu ya France, na 4 chemin, 93-300. Na répété lisusu 42 rue Trévet, na Aubervilliers, 4 chemin, 93-300. Soki mutunyo so ozana Paris, ozana voyage kuna na France, oni ka même okende ko lia biloko ya biso ya mboka, ko bangate, Matiti azawana, Biloko nyonso kokuta liboke ya ngulu ezali okuta ngolo ya kotumba ezali basoso pe modele ya mboka penzo batumbaka na tono pe kuna pe ezali Matiti azali wana service ya Matiti penza eza malamu makasi bato bazana experience na musala yango en tout cas ezaka malamu lisolo ezali boye Nani oyo abengami service traiteur. To service traiteur, aza nani. Client pe, aza nani. Po na nini soki mtu aza na fête na e. Soit ya mariage,
soit y a anniversaire, soit y a baptême y a mwana, soit fête nyon soit y a collation y a bana. Pour nani ni moutou, azwa ka service traiteur. Azwa ka service traiteur. C'est parce que yé, a ebi kolam bate, azwa ka service traiteur. Pour na batou baleki e belé, raison ni ni penza moutou azwa ka service traiteur. Point d'interrogation, na kozongi la bino. Na kobanda, ndenge na prometa ki bino, mama moko abenga kinga, ayebi singa lobi, mama veka, na mona ki, okoma ki kamem makambu ya maki ya kotokisa, antuka na meka ki, na rataki. Mama réponse nanga yangoyo, na osa la video ya kotokisa maki. Mais na ebi kozo landangai ou soit o landanga sima. Na koki pe kondimele la yo yango batu msusu oyo ba yebite ba yo kangape malamu. Po na kototi sa maki, en principe, maki oyo to sale la ba salade. E loko nini to salaka. Oko cha mai na yo liboso na moto. Mai na yo wano ko cha na moto. Il faut etoka attendre bolimbisangai. Il faut etoka attendre pendant makina wana, il faut maina wana, il faut etoka makasi. Ce qui maina etoki makasi na sima, okozwa makina yo, otanzunga muke, okotya yango na paswa o. En principe oyo ezali o to chela ka ba frites, to lela na ba restaurant, mais ezaka ka idée na zo pesa yo. Po paswa wana munene wana et ils a somewhere nanda kunanga okotya yango na kati ah soki mai toki makasi alapre dindisi yango na mai ya moto wana ezo continuer ka kutoka il faut au compter minute nayo il faut ezala au moins 10 minutes kotya yango na se ya 10 minutes te soki aussi dis avant les réseaux toka yo ozwa nini ozwa ba glace oche yango na kati ya sani moko boye oche mai na kati ya sani wana ya ba glason wana ozima ya pio oche na ba glason esangani après ma ki soki toki pendant 10 minutes olongoli ozwi kaka otomboli paswa okotisi olongoli maki okotisi yango na kati ya mai wana ya ba glason wana eloko oyo kotiela yango na kati ya passoire c'est parce que estopé maki tan msusu l'air ekotoka epanzana ebima boye ba ji wana ebima donc l'air obimisango na maboko okotisi yango ou soit okoko cha mai na bassin ya muke otie yango na sink mai etikalaka ya kofungwa ma eleka okotisi maki no na kati ma moto tena obibie mai ya malili ezo leka ma ezo kita po nani to sala kabongo po estopé maki o eza na kati e continuer na kobela parce que maki soki beli makasi e ko sala ba couleur to mona aneti ba couleur moko ya malamu te. Alors na kati ya salade tozaka na besoin soko zo lia salade maki obaliaka na salade ezaka neti orange na kati ezaka na mwa jus na kati na kanisi olaninga malamu réponse nanga yango wana lelo na kolobela ba chopping board ou bien planche à découper na ba chopping board wana na biso vraiment ba tuto sa ramsala ya restauration traiteur oyo ezali vraiment mingi concerné vraiment pour na bato ba sa ramsala ya traiteur na bato oyo ya ndaku okoko zanango mais okoko zanango ya munene boite parce que oyo ezali ya ba professionnel oyo to utilisaka na kati ya ba restaurant na ba cuisine na biso ya restaurant po excusez nga na problème ya caméra. Nazana ba chopping board nangai mwa mine awa oyo na kolakisa bino yango chopping board nini okoki ko utiliser musala nango ezali nini bolimbisanga kamera ezo tunisanga mwa muke
Mais je suis un peu plus bon. Awa nazali na planche à découper ou bien chopping board ya bleu. Chopping board ya bleu oyo. Nam sala ya restauration. To utiliza kayango mingi pona mbisi poisson. Poisson nyonso to utiliza kango soko zolongo la poisson salité to utiliza ka chopping board oya bleu. Pona ko utiliser chopping board okozwa avant ochango likolo ya eloko nyonso okozwa ta serviette moko boye omuye yango muke oche yango na se après oche likolo po eningana tele kozolongo la mbisi nayo salité pota la kaka eza plastique donc il faut evanda bien alors il faut zwa papier moko oche mayata nini tissue nayo oche yango mayi oche na se après ovandisi yango oyo ezali uniquement kaka pona poisson. Ce qui osilisi ko utiliser yango okosukola yango malamu na mayi nayo ya moto ou bien okota na kati ya restaurant okota yango na kati ya ba machine après boutique yango ekauka. Okoki jamais ko utiliser chopping board ce qui ezali mouye parce que ekoki kosala pe likamu mususu batupe bakokozala contaminé. Wana ezala ki ya bleu. Nazali li susu na chopping board ya rouge. Chopping board ya rouge to utiliza kango kaka nazo la kisabatu bien po ba mona. To utiliza kango kaka soko zo kata biloko ezana makina mingi nyama. Nyama ya mubesu. Nyama ebela te. Nazo precise bien. Nyama mubesu, nyama ebelate. Donc to ya ebelate nyama mubesu o ezana makila. To utiliza kango na chopping board o ya rouge. Après to sale la kalisusu chopping board ya vert. Chopping board ya vert ezali kaka pona biloko neti ba vegetable. Neti kokata ba matungulu, bandembi, ba ayi babilo moko ya bongo o ezali unique makaka pona yango o ezali unique mapona yango okoki kozwa ngombe te okata yango awa jamais mama komeka osala erreur wana te ata yo traiteur komeka kosala eloko wana te na batu ya ndaku na ebita mususu ba itilizaka ba planche o ya mabaya wana. Mengana sale la kango tengana zo pesa conseil ndenge vraiment etangami na mibeko na biso batoto sala cour ya restauration. Na sima nazali susu na chopping board ya pembe. Chopping board ya pembe nanga oyo ezali to utiliza kango po na ba dairy product biloko lokola ba fromage ba custard ba miliki ba biloko wana ekendelaka nde na chopping board oyo ya pembe. Na kanisi pona lelo litea ya mama Veka oyo ezali moko ya leçon oyo na memela kibino po ngana bino toyeba ba biloko msusu toyeba kate okokende kaka na supermarché omoni chopping board ya pembe ya rouge osombi oyena ngona ndaku oyebi vraiment musala ozosalela yango te. Likambo ya traiteur ezali penza mutuya. Traiteur azali nani? Eloko nini traiteur il faut azala nango? Traiteur azali mutu oyo azali kosala musala na ye ya kolamba. Traiteur ya catering aza mutu oyo alambaka. Mutu wana alambaka. Ba kalite nini ye esengeli ya zala nango. Soki oke osala kour ya catering, olingo sa business na yo, affaire na yo ya traiteur, il faut osala na certificat ya food and hygiene, hygiène et santé. Il faut osala na certificat na yo ya public
liability assurance. Donc assurance oyo eko couvrir yo peut-être soko lambi biloko muta kutani na problème. Donc assurance wana e couvrir yo et o couvrir pe client na yo. Bao bazana ngo baebi makamu nini ngai nazali koloba esika wana. Ils peuvent payer aux alana certificat na yo ya equality and diversity dans sens nini. Ba fait to kenda ka biso ba traiteur au servir ka ba tout mundu te ba mindele ba kozala mindele pe ba kozala. Alors yo il faut traiter ba toana nyonso ndenge moko ya mwana eza vraiment très important oyeba soko zata na certificat wana te mais il faut oyeba quand même ko traiter ba tonyo son ndenge moko client azanani. Pona obanda service na yo na kanisa za vraiment très important ya koyeba nanu origine ya mutu wana na biso neti ba kongole koyeba mutu wana aza mutu ya region ni aza muluba aza mu Congo aza mungala lebo ko vanda yo na client na yo. Il faut ozala open minded. Donc makanisi na yo il faut ezala ya kufungwama. Koyoka esonite, eza musala na ozo sala. Yo ozo edeye pona ko servir ba client na ye, kolongola ye ba stress o ya zanango. Ye pe azo edeyo na sens ke azo pesa yo marché oyo yo pe ozo kotisa mbongo na kati ya compagnie na yo. Ba traiteur bazandenge mibale ndenge tolobaka mususu azali traiteur o aza qualifié aza enregistré l'état yebie soki likambo makamu nyoso tout aza na assurance nae mais ba traiteur pe mususu bazali o nga na benga ba cook donc bato ka ba yebi kolamba ana yebi nanga kolamba eh bato basepela na yebo alamba malamu lokola yebi kolamba tika biso to kende to mema blo na biso pa na ye akobomsa bato bomo pe bazali mutu msu pe akota na epe classe ya catering te mais experience na ye na vie azana ngo ayebi kolamba a ego pousser ye asala ba makamu na ye nyonso ebele bele leo koyan e pa yambu ya traiteur. Pardon ba mama, pardon. Boyoka na malamu, client na traiteur boyoka na malamu. Traiteur kotika te pona esengo kaka ke yonde ozwa marché. Oyo kaka makambu client zolo ba ochango na mutute na sima yona yebo bendana. Parce que problème ezali wana na sima ezande réputation ya musala oyo zo sala soki neti ke boyoka ni malamu te yo sali le service malamu te donc na sima ezayende mutu akopesela yo publicité ya mabe mutu aliboso opesela publicité ya mabe mutu oyoazwaki yo service user yende mutu akopesela yo publicité ya mabe boyoka na malamu okobenga ye bovandi. Yo traiteur oza un livre na yo, oza na livre, non neti nga na zara na livre na ngai. Livre na ngai ya menu yango. Bilo nini yo lingi, ngai na cha na kati ya menu. Tala oyo. Nombre ya personne, bazali combien? Akofuta yo ndenge nini? Akofuta yo par tête? Ou bien boko yo kana? A futa yo kaka en général ote ngana na 250 personnes pesanga ka 3000 pounds ou bien pesanga 5000 pounds ou soit na mutu ya mutu moko pesanga 25 livres ou soit pesanga 20 livres ezaka ka ndenge ya contrat na bino bozo yo kana mais s'il vous plaît ba traiteur tango mon client ye pa na yo zalana ezaleli ya kozwa papier sinise ye contrat boyoka na malamu parce que soki makamu nyonso ke malamu te akochango na mutu na yo client kozongele la yo boyibi ba stress ya ba fête ndenge ezalaka akipe awa azonga awa akende boye asala boye a fête ezaka na ba makambo ebele donc soki
biloko penza ya kolamba eza malamu te. En tout cas makamu nyoso pe kokene mabe parce que biso soto ke na feti eloko liboso ezalaka na ke kopesa baninga wana support ya mibale na kolia na kobina na kosepela ezalaka bongo makambu biso nyoso tokende la kafeti yango wana soki boyokani na menu bapesa ombongo na yo. Avant bana msala na oba pesa yombongo na yo. Bakiyo msusu bayaka na loyenge. Oto kene kosala ba course ya biloko kolia na yo. Nga na za traiteur. Yoko kene kosala ba course ya biloko kolia na ngai te. Soko lingi ba course ya biloko kolia. Oluka batu msusu. Olambi na ndenge na yo. Oko kene pa mundelo ebiso lobyo na ingo sayela nga feti. Ngai nasala ba course nga moko. Nga na ebye loko o nga na boyaka. Soki na olambe la mutu. Na boyaka kozwa responsabilite ya masanga. Na linga ama kambuana te. Na linga ka bango moko batu ya bakolo feti. Baso kipe na makamu na bango ya ba masanga. Nga ya linga ka kokota ba makambu ya banini wana te. Ba problème ya biloko ya kolia eza ba problème moko très délicat. Mais biso lo kwa toza batu mwindo tolo bakaka ya mutu mwinda kufa na mikrobi te. Mutu mwinda kufa na mikrobi te to ye na poto. Boye ba ke bo organisme la biso pe esi échangé. Toza ndenge mususu. Mutu msua kolia boye, libu mpasi. Boye, ya wana na osenga na ba traiteur. Soki olambi, kobosa na te, mutu oyo ko tchana sima, ya nzungu, oyo ko servi, par exemple, makaya bubacha aubergine. Yebi sa, mutu wana zo servir yango, na batu na yo, na team na yo, mutu wana ayeba, makaya bubacha bacha oyo azo servir, makaya bubacha aubergine, ezana eloko nini na kati nango. Parce que soki ayebi eloko oyo eza nango na kati te mutu akoko ya na ekolia akokoma wana azotu na ye eloko nini eza na kati oyebi te. Client soko zwi traiteur exige traiteur na yo batu na ya komema pour ba servir baza na uniforme. Bino pe ba traiteur. Soki neti ke oke ko servir. Zala na liste na yo avant lo wana ndako. Biloko lokola ba tablier e koko zanga te. Epron. N'anglais. Tablier malamu na kati ya fete o bat baze bele. E bonga amutwa la ta tablier ya pembe. Serviette ya pembe. Et si kaba nzungu ya moto ezali, biloko ya plastique ezara malamu te, yo uko uko zwate, oche batuno balata batablie ya sachet. Mais soki ya ziki, health and safety, omona te ke ibemi yo moko service na opo osala ngo malamu te. Osala service no malamu te, mtu moko ya team na yo, aziki, po yo, o sali musalo ndenge senge melite. O pesi bango ba tablier te. Pesi bango ba tablier ya plastique. Tablier ya plastique. Ningi. Eza kapona ko servi ba biloko lokola ba sandwich. Soki mutu azo sala ba service neti ya ba sandwich. Nde akoko cha ba tablier ya plastique. Me kya mutu na tablier lamba. Serviette, il faut ça la toujours ya pembe. Serviette eza ya pembe. Mutu azo servir ayebi musala na ye, mutu ayebi musala na ye ayebanaka. Akotia serviette na ye na liboko moko. Kote mususu azo servir, azo ko expliquer na batu. Zala toujours na habitude ya kozala na kombo ya batu. Mutu aza toujours na badge. O eza na kombo na ye. Ce que vous organisez, mutu akoza na badge, parce que eko permettre plus client, l'air ako linga, atou na talikambu, ako benga ye, mutu wana na kombo na ye,
pona ko sala service. Batu mususu bazalaka. Agoya na kir donté. Ayo sa service traiteur, ozana kir donté. Na katya service traiteur obimisi batu na yo nyo soliboso. Non. Tika mtu mso na cuisine. Mutu oya kozala na kati ya cuisine azali pona kokengela ba biloko na bino ezali ba fete pardon ba fete ezala ba makambo ebele ngai vraiment makambo ya fete soki na talio kaka boy so na sepelite ato elinga combien na osala ngoti parce que nazo tala nanu yo mutu est-ce que yo kosunganga ndenge nga na zolinga na sunga yo okosunganga malamu ubi okosunganga ite zala na kirda na yo ba serviette na yo nombre ya basani na yo ko servir batu biloko na sani ya piyote yangana bomona soto ke ba restaurant tozaka toujours basani tolela ka ezaka toujours moto so ba pesi yo sal sal wana et ça toujours na efika tamsu na ba four okoko zo abasani na okotisi na four et bimi mwa moto muke na mwa moto muke oyena ngo po e daka pe ko boma ba bacteria soki boyoka ni na client na yo malamu nombre ya batu asa peut-être na 250 invité men espérance musala to koma ko sala. Mato msusu wako ogo ya afuchyo mbongo ya 250 invite. Azwi susu ta msusu basani 100. Amemi ango na ndenye na emoko ya kubomba. Aena basani ya kubomba chena se. Paske ye alingia lekelo mayele. Alingi yo na babiloko wana ndambu yo salaki. Paske o kamata, o zwayango, o servili susu batu msusu na basani ya yele. Kiyango donki yende ale kayo pa mama. Toti kama ele ya mabe, biso bino bakilia, bino batuboya kakoluka mutu ya service traiteur. Eri ya kokota na kati ya sal, eri mutu wa koko banda ko servir. Mingi ye banda ka 20h? Mingi ye za 20h? So ki fomane ki ba fete ya mariage. Mingi ye banda ka 20h? Okoko lo bana mutu wa servir batu bilo kwa kolia na 23h te. Parce que tala na nuka ke na système na biso batu mwindo so bachelo biloko akolia ogomono kovana na sani okanyisa ni butu mobimba poza un problème ya take away komona mutu moko ayeko sala tu kwa kozwa biloko akolia atambala misatu yo sikoyo client o condamné traiteur oyebi marambo ezo lekate yo client oyo yaki pa traiteur ko sali sa musala, ozu yi susu mutu, abanda ko surveye traiteur. Oke traiteur na makanisi na ye, ahibike, makambu oyo mutu azo sala, mutu azan experience. Client, please, ndima conseil ya traiteur. Ndima vraiment conseil ya traiteur. Batu mususu, ogomona ye, ayena feti, ayena saki, azana saki na ye ya munene. Saki wana ya take away. Saki wana za ya take away. Ya kenda rochabi logo na kati ya take away. Soka ya azui première fois. Bou, ache. Soka ya azui deuxième fois. Bou, ache, ache. Azo sa la batoua. Azo sa batoua ata 4 fois. Eza bufete. Wana eza bufete. Okoko liya na ondongo lingi tobo ite. Mais considérez peu baninga, pa o pe ba effet loko la yo. Et si gagne so za kazaka na contrôle na yo moko talaka na mupanzi. Boye, batongo baza boye, batongo bazali boye. Traiteur ko bosa na te, eza vraiment trop important. Ce ko yambi neti batu ya bapaya, na zonga li so esika wana, neti mindele. Eza na eloko mo ba benga ango, ba rules. Ya cuisine mususu ezali ba nanglais to benga ngo ba big 14 donc ba liste ya ba allergie ba mususu ba mindele ba makambebele mtu mususu azaka na allergie na céleri
Mutu mousou azan allergie na maki. Mutu mousou akoko za l'allergie na note. Donc il faut que za biloko wana nyoso a considération. So mouta lobi na yo, yebi sanga, biloko nine zalia anakati, yebi sa ya solo, koko sa ete. Parce que soka koufi, makam nyoso e baby. Ngana kena yoko lamba, esika moko, mdela ya zotu nanga lobi mikate oyo che nini. Parce que ngana lia gluten, te soko, soki na lia gluten, na koufi, esilipo nanga lelo awa. Ngam na beta ki pat, na bando yebi sa mdele, konteni ya biloko o ezala ki, na kati ya biloko wana. Yo client, o salisi fet, eza business te, soke eza business ne to saba ba feta ba business, o zana ba VIP na o, paske VIP, a o futa mbongo na ye bele, wane eza problem mousousu, eza li feto bengi si batunyoso. Ki noblesse, respecte ba client na yo, mouto ya ye fete, opesi invitation. Respecte ye, respecte mouto wana o ya ye na fete na yo. Oh ya ba musiki nanga, bo chila bango biloko belebwe, ba mapote oyo, chila puna ba musiki nangai, te. Traite ye, il faut a traite batunyo son denge moko. Service na ya zo sala. VIP, zela VIP, na makamu mususu, me fete ya mariage, fete ya anniversaire, bato ba yaka kokota kwa yako tia traiteur na mobulu, o sali bo ete, o servir mesa wana te, bato ba zali ba tele misara batu, toke oke ne kozwa biloko na yo, muta tele mi, aye, azi biloko na ye. Wana tozo comprendre yango. Tozo comprendre makambu wana. Mutu ya sali si feti na ye. Mutu ya sali boye. Mutu ya zongi si boye. Ozali mambre ya treter te. Yo wana ozo ya kaka. Kwacha. Na ye. Ocheli mesa yo te osali boye. Me, bozo sirveye pona nini. Pona ni bo futa ki embongo. Pona ni bo futa ki embongo wa sa msala. Ofuta ki mbongo sa msala po chela eli so bat basi veye. Ubi ofuta ki mbongo po ye asala msala na ye. Ndenge senge meli. Ifo upesa abatu kredit. Otikeli muto pesi responsabilite lo bima. Na tikeli yo salaboye na sali yo confiance. Traite msu sa oboya bino ba kliyan. Traite msu sa oboya ko pesa yo biloko oke na wona ndako. Biso te ebi ba procedure wana. Batu msu ba ebi ba procedure wana te. Lero wu tananda traiteur alambi. Bilo onyo so ba biloko yo bat balambi le la batu. Ona kene ki feti li bu mwele kinga. Biloko wana na liya ki li bu mwele kinga mon frère. Ah batu nyo so ba ye kali bu mwa pese o sa wama be. Bona nini? Po yo traiteur o konserva ki biloko wana malam te. Soko lambi biloko na yo. Mindele bazana system ba ebi ko regle ba frigo na bango ba congélateur na bango bino nyoso to liaka na ba restaurant wana bandeko bo kansa teke balamba ango kaka wana balambi ba o servir bino sur place nga sana na restaurant na sa pe na ba service ba ya ba buffet wana biloko wana ndenge yake saka si balamba ba tiena ba sachet ba date nango ya inspiration boko kiko itiliza ngo from date boye na date boye me mungela yebi ndenge ya kukonsevoir ango temperature nini bako tiena ba frigo wana po ba biloko wana ebe ba te ele kisa ba mabumu te bango bako yaka bako chauffe ango kuchauffe ango pe bako chauffe lango ndenge nini eske bako longo nango kana congélateur mbala moko ba zui ba tiena na moto bu abande chauffe ango te. Soko lambi biloko ba mama bino bo ola nangai. Ataba ntaba o biso to tumbaka. Ba soso biso to tumbaka awa. Ko bebe baka na mulunge.
parce que ezakata msusu soko tumbi mba moko zio kotis na congélateur te tumba biloko na yo zela esila moto nyonso eko mama lili na si mazwa yango conserver yango malamu et la température ya nini ya congélateur na yo si manzela kotisa yango na kati ya congélateur na yo sikoyo ocha koko chango na basache ali na si malero bandolinga o banda kolia yango soko bimisi moko ocha ki deja na kati basache ya congélation wana bo bimisi yango neti ali l'air ko sila malili nyonso bo chauffer yango ko evite mini ko chauffer biloko na ba micro-ondes ba microwave biloko bo chauffer yango mingi na réchaud o chauffer biloko non o présenter boli esili mutu moko ali ali bonte traiteur mingi obiso to sala kanandimi te mingi ya biso ba congolais to sala na ba mituka oyo mundele ndenga sala kaye na ba mituka ne eza na ba frigo misusu eza na ba it ba moto makambe bele obiso to yaka nango kabu oye nango soko ya na ba bu na ba biloko na yo s'il vous plaît na zala likambo one nina luka sachet ya poubelle bino ba traiteur sachet ya poubelle otumbi soso zi okotisi na sachet ya poubelle bou okotisi yango okangi biloko zokende koservir na fete ya mariage ocheke biloko na sachet ya poubelle okotisi yango sachet ya poubelle onaolakisa ya mwindi bosalela yango te bandeko bosalela yango te bosalela makambo wana te otyela baninga biloko na sachet ya poubelle basachet oyo eza na ba antibacteria eza na ba antiseptique mundele asala yango mpona ayebi ntina nini ye asalaki sachet ya poubelle ayebi eza sachet ya kotia ba biloko ya kolia te luka nini ba nini oyo ba glaciere mosusu ya moto ezali yango wana sozosala musala na yo oyebi musala na yo parce que sozosala musala ofolinga yango nga nde nazalaka wana nakoki kozala nazala 50 livres wana nazala yango me nakokoki kosombela yango eloko nyonso elingi me nakozwa ata mosusu 50 livres wana nakesoma yango kaka mbeli na nga parce que nayebi valeur ya musala na nga nayebi eloko nini nalingi yo ye kaka oye kosomba kaka nini mbeli omwa bamindele baotala nga na elongi mutu mwindu nayebi bamagazin nyonso ya catering o bateka biloko ya bacatering parce que eza musala na nga nalingi yango okotyela mutu biloko na sachet ya poubelle ya noir boyebisanga nanu po bato wana mpenza basala nini oye koboma bango obi oye kotraite bango oye koboma bango obi oye kotraite bango tya biloko na nini na ba glaciere ya moto ezali glaciere ya malili ezali il faut toujours kosalelaka temps na yo distance na yo a partir ya esika ya ndako esika owuti na distance esika ya feti kocheke estce que esika tozokende akoyeba makambo wana nyonso kosolola na ba agreement na bino bosala yo na client na yo estce esika wana tokokende estce baza na ba frigo boye estce baza na ba biloko boye oluki responsable moto oyo aza responsable ya cuisine e na sali fete esika bokokende kosala mosala na bino motu wana alakisa yo fo koyeba na kati ya team na yo yango wana ifaut toujours soko ozokende traiteur ifo azaka ta luka sala effort mama yo traiteur oyeba ta formation moko ngale natangaki ekomi na suka batuni biso motu alingi ayeba eloko nini alingi ayeba asala nga nasengaki nayekola komanye bapareil nyonso eza na kati ya cuisine nayekola komanye bapareil nyonso eza na cuisine me lelo ekoma ko denga nakokende na tali na switch yango on eza on egas ezali enini ezali natye ba biloko nyonso on mosala nga nasalaki yango wana traite koservi klia biloko ya malili te koservi bato biloko ya malili te tika oservi bato biloko ya malili nazozongela kaka makambo ya koyeba likambo nini yo ozosala tika oservi klia biloko ya malili na maboko na ngai nasimbi appareil ya muke babenga yango probe na biso bato tosalaka musala ya cuisine
Probe oyo ezali appareil oyo to checkaka température ya biloko ya kolia biloko zo servir bat yango na tasso okena ba festival le batinda bat na bango ba service ya hygiène bata ba service ya hygiène bakoya na probe na bango bazo checker est-ce que biloko zo servir batou eza na température normale température il faut ezala 70 à 74 matali kolo parce que ko servi mutu biloko malilite et ko sa batu ba retour na libumu ya wana batu ba lela libumu parce que s'il te plaît ceux qui au pelisi banzungu na yo ya moto zwa probe na yo koti sana kati banda ko cheke cha yango eza yango cherté ba probe eza cherté mundela sala ya prunions ya 5 livres ezali. Il y a 5 livres ezali. O checker ma température ya biloko. Soko checker ma température ya biloko mundela ye akolia akosepela parce que mundela le raya ka fete. Moye baake, mutu soka zolongwa na ndaku na ye bisene tuzana ba poto boy. Soko bengi si batu bengi saka batu mina batu mwindu te. O bengi sa pe mundela. Mundela soka e fete na ye ayaka na enveloppe na ye. Le raya ka na enveloppe na ye mundela azo bate. Agotala est ce que na kei na sepela ki ko sepela ba ngole ba na ba fit na biso biso ba tumwindu ba yela ka kolia ba yaka ko bina en général ba otala culture na biso ndeni to sala ba makam na biso ponga ba fit msu na kenda ba nigeria o romona na moni ba lambi ba fufu ba nini makambo bele bele ozomona mais pour appeler ça enveloppe na e il faut mona ke alia ki malamu. Est-ce qu'il y a qui malamu te na si malango mais ezo dependre pe na mutu mutu mso pe na si mokomo na si si kaka asimise la abimise apesi enveloppe na ye mais il faut bosser la très attention na biloko kolia biloko kolia eza loko moko eza vie nga na benga ango vie parce que biloko soki eza malamu te eza malamu na nzoto ya mutu te eza malamu na nzoto ya mutu te client traiteur, boyoka na malam, mutoya osele omusala, respect fwezala, respecte mutuana, mutuana yebi musala nae, yo traiteur, pesa client, service oyo, olaka ki yo koko pesa ye, ndenge senge meli. Ko zwa mbongo te, soko zwi mbongo, apre obalu ki na yo, e bongo kredibilite na yo, ya musala ozo sala, oche yango wapi, oche kredibilite na yo wapi. Mutu abimisi mbongo na ye. Apesi yo. Sele musala ndenge senge meli. Yo pe traiteur. Zwa yo pe client. Respecte traiteur. Ko zwa traiteur te. Omo na elo kola a. Aye ko lambe langayi. E azataka e mutu bongo. Bana. Oto me maka na ba fete. Obengi si mutu mutu ana bana sisi. Na fete. Mutu yana bana fis. O lingati ka ba ane landa. O eza poto. Bana pe bazara bode yana kata ndaku. Boring. Yo mamo ke fete. Ya tika la za singo mada. Mbila ako zwa bana na e. Soko memi muta memi bana. Na kati ya fete. O mwona bana na ba mulongo. Bangwana na ba sani msuso. Zo mwona tuzo yeba yozo chabo e. Krele bana mwa espasi na bango. Yo traiteur. Luka mutwa supervise bango, biloko ya bane ezalaka, bajina bango, tumwa ba biloko na bango, ezalaka toujours, biloko ya bane ezanga ate. Baki ya boutika otungisa biso. Boutika otungisa biso. Bino pe ba traiteur, boutika opesa batu biloko ako pola. Olamba biloko esala 2 semaines 3 semaines ozo ela mutu na fete na ye. Oyo kutoyebi ndenga okosewa biloko angote. Lite ya lelo ezali mingi pona biso ba traiteur biloko ya kolamba. Ba kalite ya biloko. Ukeno sombe la mutu ba biloko oyo ya ba deshete. Poyo beneficie na mbongo na eming. Opesa ye service a bongo poye ayaki epa na yo. Yo pe client ko traiteur na yo. Loko la mutu moko boyete. Po ayeko sale la yo service.
yo mutu ya service traiteur il faut yebaka batu na yo zo oyo ba bazana team na yo il faut kipe uniforme na bango na onde mutu osala image na yo il faut yeba nazana ba couvert autant ndenge to yo kana kina mutu il faut oyeba nazangi tire dan nazangi boye et loko nyoso ba biloko nyoso ba ya o mutu abosa naka ngana bonisa ango liboso ngaba biloko wana na sala ango liste. Check. Oye zali na chango pembeni. Biso ba traite bo tika omime la batu babiloko na basasha mwindu. Tika opesa batu babiloko. Mutu nusu pa obo ya te. Apesi yo biloko yo ye na fete. Eloko nyoso ezana yu. Eloko oye wuti na moto. Efe wuta ki leka deja ba posedi ya bako lamba ba makambo. Bele. Eye lisusu evandi lisusu na moto. Bazo chofe ango lisusu. Yo lisusu ozui ango lisusu. Obimisi ango lisusu ba pesi yo. Oche ango soki lisusu. Ovandi si ango lisusu. Nga mula yi distance. Tam so wuta ki feti distance. Poko mana feti wana deze ya di tan. Okomi lisusu nanda ko tiki ango ka awana. Alilobi na tongo. Okomi. Kamate chauffeur ango lisusu oli ango mutu aleki libumu. Siko yolo banini. Yolo banini. Chef weza ya nani. Ya traiteur. Chef de parti. Mutu ayaka pastry chef. Mutu ayaka represente gato na kati ya fete. Na mindele bazara toujours na air na bango. Batana baza toujours na yana bango ko ya présenter gâteau wa ibsabino ndeni bo kata ngondeni bo sala ngo bo soki netike yo lobi bo banda feti 23h po gâteau ba liango erni yangana bo monaka ba gâteau mingi bat bakozo gâteau yanga bo ya kolia bakangikani ba bateke we ya ba gâteau ba wana na ba gâteau na kato ba sachu pchu ba memi angona nda ngaso na sali feto yangai. Gato ezake loko moko ya esengo makasi na ebisi bino boye barate. Gato eze loko moko epesa ka esengo. Oko zala na esengo moko. Na gato. Ata soko oliango ebelete. Gato eza something else. O mindele balabaka. Cake. Pona nini. Eze loko moko eza special. Mundela ya kukati yelo gato erni. Deze di mate. Respect. Timing. Is a very, very important. Is a très important. Yo client il faut respecter. Ceux qui traiter à elle. Traiter ko koma arrêté à te. Ceux qui client ya kukuto so tandi banzu mounyosu. O sali ma kamnyon yon so bo pelisi ba moto ba ma kamnyon so bo za ready. Bo tika ko tungi sa ba traiteur, ba client, bo tika ko tungi sa ba traiteur. Ba traiteur pe, bo provide service ya malamu na ba client na bino po musala na o eke nde sang. Ngana kena nga sang, so ba tuatuni nga labi, na lambe la nga ba tubiloko ila la te. Mutazo ko servir tala manzaka milai ozo ko servir batubilo yo traiteur team na yo yebite avabo bana msala basukole maboko o tala ki manzaka na bango eza ko kata azana verni ou bien azana vernité elongi na ye position ni nazo zwa liboso ya nzungu azo ze longi ne nyoso azo chango na nzungu lenga bandolo ba soye kwera na babilo ko olia mambo eza pas mingi. Mambo eza pasi mingi. Eza pasi makasi. Nanyoso oyo. Eza problemi ya confiance. Nanyoso oyo. Eza li problemi ya mutu. Ayoka. Boyoka na. Respect zala. Paske soki respect zate. To kende liboso te. To bando zonga zonga kaka sima. Traiteur na nui moko. Ozo zana de service. Nana aussi a superviser côté msusu. Nana aussi superviser côté msusu. Il faut biso nyoso ozal tozala wana
Oza wana soki li kambuta msusu pe eleve na opa koko kangama. Oye wana o explique na liboso ya banzungu na yo. Oche ba kombo ya ba biloko nyonso. Biloko nyonso ndenge zali wana. Oye bisi mungele msua ya kaube mtu msusu ata o koko zata msu ivoire obe kamerune. Aye o biloko ni balambi o lobie o biloko na biso. Na mboka na biso to benga ango boye. Menakati na onde to lambi ango to chebo to chebo. Ozo loba suri inelongi. Yo so ba benjo nini? Bato bakate la mangala na sima nzungu. Ozo servi yo mutu. Ozo elongyo kanga vokutu muta. Alo ba no o presente biloko muta. Azo kima, azo banga yo. Na musala ozo sala. Musala kolamba eze elengi. Musala ya kolamba ezali elengi makasi. Na bawa nyoso ba landa kingai te na ebande parce que nazaki problème ya kamera. Na explika ki ndenge nini ya kotokisa maki, ya osaela salade, na lobaye ki otokisi mayi. Soki mayi etoki makasi, na sima ozwi maki na yo kotisi, il faut esaka 10 minutes, olongoli yango. Après ozwi mayi ya malili ou bien ba glason oche na sani oche mayi ya malili oche maki non na kati nyoso wana tosaka bongo po estopé maki e continue ko bela po maki na yo ebima jaune na kati. En tout cas merci mingi, merci mingi, merci vraiment na bino nyoso bo uchi ko landa ngai na bosani te na lobaki muto nyoso aza na France. Soka linga kende kolia, matiti azawana, restaurant matiti, eza na 42 rue Trévet, na Aubervilliers, 4 chemins, 93, 300, matiti alambara maboke, akalinga kama kayabu, asaka kama kamunyoso, et puis, nga mama veka nazali wana, nazana page nanga na YouTube, makusaba na Congo, s'il vous plaît, na bolingo nyoso, bozali nango envers ngayi, bo partager yango YouTube nangai au côté au s'abonner parce que prochainement to bando sala ba vidéo kaka na YouTube bo bando landanga na YouTube nangai na bando le kan direct et puis voilà takai si ma avec alobinyo solelo anniversaire nangai na ba o ba bosani ba souhaiter ngate magigi na ebi na monite ba soue na bino kuna na moni angote nazali lelo anniversaire na ngabo bosana te makusa bana Congo naza toujours wana ba conseil bo inbox ngai o ebi likambutelo bana ngai na kolobana yo nazali soki ozana sije oyo monike za kamala mute osepela kanangote na bafeti kana makamba biloko kolia poto zolo bela kama makamba biloko kolia benga oye bisangai toko partager li solo wana na batu nyonso parce que tozo aider kaka communauté kolaksa batu bakiltir na biso nini toko kosala ni toko kosala te mwa integration pe na mwa mboka mboka poto mundele peso kia ye amona pe ke no bato pe na kenda ke pa na bango malgré tradition na bango oh mais baza pe intégré na ba makambuneki ya ba air ko ya ba air ko respecter ba air ba makambuze bele to banda ko lobelela mais s'il vous plaît pona resouki ça na syndicat respect entre clients na traiteur boyo kana malamu bata ba take away botika oboma biso na ba fête botika oboma biso d'un côté zo ko détruire musala ya traiteur et puis client pe et zo azo sala ke azanga confiance na traiteur ok bino batu ya CC bozali o bobomba rabiloko. En tout cas merci mingi na bino nyoso bolandinga merci merci na sengi susu ba excuse di susu na ndenge kamera etungisa kingai na ebandeli nga bino mama veka makusa bana kombo litea na ngala kasi walandia mama labu na sibingi bye bye bobo sanate ko share video bobo sanate merci.